Na olali mingi eh? Ebiki na lembi. Namoni osepeli quand même. Nasepeli te parce que nasatandaki na yango te. Nasepeli te ata moke te. Obengi nga awa nde mpo obanda obousculer nga boye, okoma kovioler nga, soki okoma mpo ya nini obengai nga nde mpona osala nga boye? Ah, nga nakanisi so problème nini ozoba problème oyo. Likambo tosali, tokoti siko na contact na Nzambe. Ocomprendre nde tosangisi nzoto boye, tokomi siko na communion na Nzambe. Mpo Bible elobi mwasi akotika ndako, mobali atiki ndako, basangani, bakomi moto moko. Donc le fait ya kotika ndako na bino, nga mpe natiki ndako na biso, tosangani, tokomi sikoyo moto moko, nde toza boye. Mais tobalani te, tobalani te, eza officiel. Te, elobi problème obalani, problème nde botikaka bandako. Oyokaka, ekobo eza nini? Te. Eza lisumu mpona Ekobo, ah ok, na comprendre sikoyo. Ekobo balobi na Bible eza ekobo tosali ya nzoto boye te. Ekobo oyo babi na Bible eza blasphème contre Saint Esprit. Soki ofingi Molimo Mosantu, ale ekobo balobi na Bible yango wana. Oyo tosali eza badésir ya chair. Bible elobi na biso nini? L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Nzoto lokola eza faible, ekosala nango bamakambo nyonso oyo ya bafaiblesse, mais l'esprit est disposé. Yango monaka so moto akufi, chair lokola eza faible, etikali kopola. L'esprit est bien disposé, emati na likolo, ezongi place basalelaki yango. Bon. Oui, Bible ekotobi: jeune, réjouis-toi les jours de ta jeunesse. Donc tosepela na temps ya bujeunesse na biso, tosepelisa banzoto oyo, po jour tokokufa, toke na likolo, Nzambe atuna biso: oh, mais bino bozali bajeune, bose réjouissaki te pourquoi? Ale tokoloba nini? Osuki kokende lifelo nyonso yango nokei. Faut tose réjouissaka na nani? Na bujeunesse na biso, car les jours sont mauvais. Bon. Eh. Ah, donc mais baparent bakoki koyeba ke se eza première fois na nga, donc nakoki quand même koexpliquer maman? Te, ngai nde nayosa mère na biso na père na biso. Yo soki oyebisi mama ya bino, siko coutume na biso na oyo ya bino eyokanaka te. Soki olobi likambo wana nde eyokana te, mais soki olobi yango te, ekoyokana. Soki olobi yango mpa mama ya bino, ale ebebisi sikoyo coutume ya kote na biso. Moye na bala sikoyo yo eza te. Bon. Il faut togarder sikoyo bacoutume. Koyebisa mama ya bino eloko moko te ti kaka na yo obima na famille na bino, napesi mbongo, makambo ezo esili. Donc yo baversion wana nyonso oyeba yango te, eh? Ah, bon, c'est que ya bouleversement ya barenseignement ebele nazwa tellement. Bateyi oyo bateyaka bino wana bayebi oteya te. Ngambo na forma bango, bateyi nyonso ya kini, ngambo na forma bango. Mpo bon, ngai alongwai nanga kuna na yango na Luanda mpo na forme bato ebele. Bato ebele bakoma ya ote forme nga boye na boye, bakoma neti groupe yango wana. Na longwai nanga na Luanda, bateyi tout oyo ozomona baolinga na batv wana, basala miracle, eza bamiracle na nga. Ngambo nalakisa bango ndeni bakosala miracle wana ngai. Ah bon. Eh, eza banda makasi na bango te. Je croyais peut-être que en tout cas mateya peleki trop na mutu. Biteya te, chaque dimanche bazoteya, bakolekisa ata 2 mois te sans koteya. Bazoteya teya, koteya towa, biteya teya, ozomona so mateya eleki.